mbote lisusu bandeko balandia to comme wapi ndenge to mesana kokutana kosola masoba yimboka kosola masoba ba congolais mboka na biso Congo mikolo yo ezaka milelo na milelo balobi mikolo ezaka milelo na milelo nini ekoleka réellement na mboka na biso Congo kuna ba politiciens ba baza sincère le Congo solution ba baza censé ya robongisa biso conditions sociales ba ko finga na bango na bango ba futilité ba ko tra ba intérêt personnel côté ba luka ba poste ministériel mabe côté ba luka misala mabe côté ba finga na mabe na misusu ba ko ba judoka ba ko ba judoka 60 ans et bon on est déjà wapi donc c'est à la ceinture blanche 60 ans judoka pour nini ko sa population kuna bandeko ba ko kufa samedi bandeko na biso et ba mouvement citoyen ba ça qui marche pour na ba le ba été ba libérer député provincial honorable Mike Mukebay boyoki kuna ngele kaki ba jeunesse ba kangamba ki ba boteli ba caméra ba policier le ko mo mesano ba le ba chombo OK marche ba komela ki ville ba kokomela ville constitution le biboye bah on a besoin ville et peut sa autorisation té mais ville ça l'informer après ça belé on va regarder marche la police ba ba pandi batu na moi si ya honorable Mukeba ikoso ko bazwa ke le ko la nyama na bajipo wana likama belé sangwema ministère affaires foncières ministère urbanisme et habitant ba ministère oyo biso to senga keza na présidence de la république et za na maboka batute pour être tant to kende yo makambo susu ndezo tambola ya de senga ba ministère wana et za la présidence de la république mais comme il okola mo mesano batie ba pesi yango batu po batu ba robonga na sima biloko wana bolanda na bokebi nyonsu bolanda ka pe émission makambo yo ya le pongo ya makampane na embeli bilo susu ndeko Roger Makambo o ale kaka kala mais le la zongeli to comme wapi bolanda bokebi su nini ezongisie na magazine to comme wapi ndeko boni santé kini ezali bolimbi sima muke to meka ko pesa bandeko information ba nini ko lekala moko na so réellement ndeto kiti ba ki nazanga moko te nazanga compagnie invité de marque nanga mokolo malelo ndeko Roger Makambo ko expliquer ba congolais nyonso le pongo na bino bosomba ke pa ya nani et puis ti lelo to ko le baboyi le pongo za boka nani baboto na ndenge nini koma bino bosombi ba roboto la mais quand on explique ba congolais ba kolanda biso siko et puis le pongo za baba la nini la commune nini la quartier penini ndeko Didier merci mingi ndenge opesinga yi parole en fait biso tozali na problème na famille Tita na ma campagne donc biso to somba lupango grand frère na ngai asomba lupango et pas ya famille wana te et pas madame Elumbe Anne-Marie Elumbe asomba lupango et pas na ye to somba lupango wana si je ne me trompe pas le 6 août 1997 to sombi lupango wana ezalaki na état moko ya malamu te lupango wana ezalaki na état moko ya malamu te ezalaki lupango moko ezalaki na porcherie na kati biso tango to sombi to bandi kotonga to bandi kosala musala malembe oyebi kaka na batu ya poto nde bazalaka asombi lupango na ye na mbongo ya pasi aye abandi koluka moya kosala tout ça tango biso to sombi lupango wana toke na quartier to sali ba livrer parcellaire commune yebi biso to zwi mikanda nyonso wana to bandi kotonga malembe mais entre famille Tita wana na madame Anne-Marie Makako bazalaki déjà na ba mikanda na bango oyo bapesanaki ezalaki ndenge ba morcelaki lupango batikeli biso batikeli mama wana ti biso to yeko somba to sombi na maboko mama Anne-Marie Makako mais tango to sombi to bandi kotonga to évoluer bandako emonani na miso ya bato papa Tita azalaka te papa Tita Chishambo pe a son âme azalaki na kananga tango sa femme atekelaki mama Anne-Marie Makako tango aye kokuta ke maître Chiwa azoko tonga na kati ya lupango na ye
et une chose est vraie soki papa wana azalaki mutu munene na mboka oyo azalaki mutu munene na mboka oyo azalaki membre ya comité central azalaki ministre na mboka oyo tala kaka mutu aza ministre aya kokuta yo na lupangu na ye ozali kotonga est-ce que réaction ekozala nini akoloba te il faut aloba mais papa wana aloba eloko te parce qu'ayebi ke il a donné des ordres à sa famille pour ba liquider parti wana et biso pe tozotonga tango tozotonga tozana papa wana azoko ya même place tozotonga tango tozotonga papa wana alobi non mwana soki moyen ezali bozwaka biloko na bino ya musala bobombaka koto comme tozaki nanu na pièce moko ya kobomba biloko te basima na biso tozobombe pa na bango et totongi par contre tomona papa aye kokufa mwana na ye aye koya Kadima Gaston aye ono papa nanga lupango oyo eza ya biso mais lupango eza ya yo na matière nini abandi ko négocier na grand frère ba pesa ye parti ya mbongo parce que l'air batekaki lupango ya azalaki te oh maître Chiwa lobi non en tant que sage alobi non nakoki kopesa mbongo te so na pesi mbongo ekozala akosala nga ba papier ekomaki non na pesi mbongo muke na tiki grand frère azongi poto ye aye abandi kolandela comme azalaki déjà na ba intention na ye ya malamu te abandi kolandela akeyaki komona ke habité cette fois-ci là tika asalisa mikanda ya lupango na bango parti na bango ya ye kosalisa na parti oyo ebima na patrimoine na bango englober tout biso baye koyebisa biso tokende boye tomona ke non o mutu wana ayaki déjà kosalisa mikanda biso so tobi tosalisa mikanda tokokoma ekobima neti ke tosali fraude ok tosali fraude te ozomona ndeko Didier alors yango wana tina ndenge tozoloba boye bandako totongi ce n'est pas lui qui a construit ces maisons là c'est nous na mbongo ya pasi ya mutoki on a construit des maisons là-bas et bandako wana lelo yazo bénéficier na bandako wana okomona ba détail nyonso ezali ba photo yango ezali bandako totongi et lelo akomi koloba ke non ce qui lelo toza boye parce que tozo ko changer ba avocat tozo ko sala boye non ezaki non toza batungani non bon nanga ba mo mituna moko boye lobi bosubaki ndako depuis 1997 oui et pas maman Anne-Marie Makako oui papa donc na maboko ya papa na ye papa ndeko o aza siko komeni na ndeko nani o aza siko Gaston Kadima ndeko Kadima Gaston Kadima ndeko Gaston Kadima aza mwana papa tita ya liboso ok tangu papa na mwasi na ye bazoki décision ya koteka lopango ya azaki place nini azalaki yawa te na ye toyebi te do arrangement na bango na nous on ne connaît pas ça toyebi yango kutu te azala kuna maman na bango tilera ye maman na bango ayebisi que non en tout cas on a vendu cette partie là toteki lango et puis mutu batekela est-ce que yo kanisi maman Anne-Marie Makako deuxième femme ya Lusakivana grand commerçant mboka oyo akoki koya koyiba bango lupango koyiba bien maman na mutaza na mbongo ebele azalaki na mbongo ebele na mboka oyo neno nga bungi Lusakivana na mboka oyo Lusakivana yebani mais tala ndenge basali tout possible pour achaka ba désordre na kati ya makambo nyonso wana yana na yeba sikoyo tango ye akendaki bino boteki ba morceler déjà ba morceler le point on a combien de parties car na bino to belé ba morceler kaka maman Anne-Marie Makako oui à l'après maman Anne-Marie a vendu na lupango wana pendant 3 ans après aye koteka biso to eko sombe pa na ye on a acheté des bons en bonne et due forme toza na ba acte de vente nyonso to sala ezali mikanda nyonso yango sikoyo tango ye akendaki
pas conservateur que ça c'est un document officiel ya lopango na bango wana dans lopango na bango ezena mikanda mosusu te tant papa va ndokoteka to ezalaki maintenant ko expliquer biso mama ko to yeba tant papa moi c'est papa na bango papa tita tekaki lopango et pas na bino lopango na bango ezalaki ya titre ya conservateur te to ndenge non biso tozalaki na numéro cadastral biso mais tozwaki nanu tokendaki nanu kosasa mikanda na faire foncière te mais bango ye scolaire aye ko découvrir que biso na tosalisi te ya ka sauter premier ake ko salisa ora salisa kaka mikanda oya parti na bango abimi akoti ti na oya bima na patrimoine na bango asalisi englober tout ora asala kaka na parti oyo ezali bafoto ezali okomona nazomona bafoto boye ezali tala ndenge tozoconstruire tala ndenge nyonso tout ça mais ntango ye avant ye aya akende kuna na message affaire foncière azwa document officiel ya lopango na bapesa bango lopango na bango nyonso bamesurer mais il faut bainspecteur baya kosala constant bakomona ke lopango oza diffusé à deux ou bien trois parties bainspecteur wana bakita te ya kaka akuna apesi bango exactement yango wana ndeko na ngai ozomona place oyo mboka ezokoboba ntango sikoyo ye azosala biloko wana ntango ayebi ke aza na profit moko boye abotola biso lopango donc asali bamakambo nyonso wana na katimini ok soki omona koza na voie normale okokaki kobenga bato obengi banini tout ça toyeba mais rien ndeko nakoki kopesa exemple okokita même na ma campagne kuna na plaine okiti na ma campagne tu peux demander okoti porte par porte ils vont t'expliquer bakoexpliquer yo chiwa aza nani chiwa ndenge nini nazwi lupango wana soki te lupango eza place eza na plaine numéro 39 plaine 1 numéro 39 oui la place ndako ezali ndako ezalaki terrain ezalaki ferme ndako bangulu donc place bangulu balalaka ndeko ya bongisi atongi ndako ye ake kosala complice parce que omoni biloko oyo bandeko na ngai bamakambo ekoleka oyo nasengaka ministère ya affaires foncières ministère ya urbanisme et habitant ezala na présence de la république ndeko na nga bolimbisaka moke parce que makambo il faut sila lopango bakabola déjà yo moto aye osalanga certificat ya lopango na nga oyo aye kaka na munoko donc c'est que biso sonoko ye même na lopango na bino na bindeko salanga certificat lopango oyo sala kombo na nga na yebi na zo lopango bato parce que avant bapesa certificat original définitif oyo lopango yaye il fallait babengaka bainspecteur baza kuna na baffaire foncière bakokita bakomona ke mapango oyo batonga bandako nde baye kosala certificat moko bainspecteur nde na signa document wana ke lopango eza lopango ya moto nde na signa ministre to conservateur c'est ça document oyo ye azolaka alobaka lopango na bino yango nyonso toza na babiloko nyonso to ezali awa parce que makambo oyo tozokende document na yango wana tout ça toza na babiloko nyonso oyo document oyo babengi original yango wana toza na babiloko nyonso papa biso tosali bamakambo na bamaître avocat toke na ngalema na tribunal ya ngalema toganie procès ye amoni toganie ye na clinique na ngalema alongoli yango aye nango na appel kuna asali bamanigance na ye ndenge asalaka ale bapesi ye raison biso mpe tobundi papa na bamoyen de bord ozo comprendre po on n'a pas vraiment donc nayebi te bato comment bakoko vivre na mboka oyo nayebi te nalebi boye bino boso baki na 97 ye ayobisa document original ona mbula nini tala mbula eza wana bane eza wana donc ce n'est pas normal et lelo azoko bénéficier na babiloko oyo eza même pas ya ye atongi te asali eloko moko te mais azoko reconnaître biloko nyonso na mais azosala encore na motema mabe mpona konuire et maintenant il commence à passer à la télé pour dire que non Chiwa je l'avais dit tout ça il a construit donc yo zelaki mutu a construire allez après oya kobotele biloko parce que zolo ba mutu tonge pa ya mutu akosala non c'est pas normal te mutu tonge pa ya mutu biloko nyonso tikaka ya mutu ndenge mikibeko akongo elobi na sens oyo azolobela wana te bino bosombaki na nonasa epai ya tata na ye
Yé avant basa et pas moi si to somba kutu pana été to somba pas maman Anne-Marie Makako oyo bango bateke bango bateke bango se bateke déjà le pango oui ngala zo mona toujours ministère affaires foncières wana ne place à prendre mes alliés bango nde ba mebi ne ba erreur oyo ministère affaires foncières tibo comme na niveau parce que bango nde bazaki censé ya koyebisa ndeko wana ndeko na biso comment na lobi comment nani maître Chiwa te ndeko Gaston Kadima ndeko Gaston Kaza ndeko Gaston Kadima il faut mettre ndeko Gaston Kadima tout ça descente sur les lieux bon to yeba ta bo ndeko ne semble bangalie na ba tribunal bon ça peut descente dans tribunal bokita kuna na place avant bakata ndeko nanga avant bakata bakita bokita tous ces histoires ça descente biloko nyonso to banda ko sala ngo en présence de leur maman paix à son âme maman wana to banda ko sala ngo na présence na ye maman wana se abenga ya lobi Gaston tika lupango oyo to sitoteka mais alingi koyoka te ti tel point que tozalaki na kati tomoni kaka mokolo moko buba to bayale bapimisi batu donc na biso terrible bon ndeko na ngai soki yo oza na lupango na yo olobi ke yo so prétendre que lupango ya yo mais soki batu baye soki eza lupango na yo soki batu baye peut-être baya kotala ou bien baya koloba ke no lupango eza ya biso tango yo yebi ke eza ya yo est-ce que okozala agité mais soki batu bake kuna dernièrement batu bake kuna abimisi bitumba babandi kobeta batu mais lupango eza ya yo mais okobimisa bitumba pourquoi mais yo ozobimisa bitumba même nde tozabo soki tokiti na yo kuna okomona bakoya akobenga batu baye ale babimisi bitumba c'est pas normal. Dans pleine 1 numéro 36 oui 39 pleine 1 dans pleine 1 numéro 39 et ça on a commune en Ngalema na ma campagne joli parc mais ma campagne au Kamusanga ndeko na ngai donc yo bino bosombi lupango a bonne uniforme bateki bino bosomba pas muté ba bateki laki ya za mwana bateki ba parents na ndi bateka ki lupango avant parquet de pesa qui ndingisa azo lupango to tribunal na ibana ni les autres qui place la tribunal to parquet yango biso na yo to kotuna na pour avant bazongisa ye il faut ça descendre sur le lieu na ba magistrat na ba avocat na bino na ye bokeiti na lieu et place ya mapanga ngo ezali ba banda mesurage ba banda kotuna ba tala pe authenticité ya document na bino bosombela na oya sali ni za sika tango kutu tozaki na grande instance bapesi biso na baexpert na procès balobi ke bon ça va bozokabola maintenant bozokabola oyo azwa mabele oyo azwa bandako ozolanda batindi expert akiti sur le terrain a évalué terrain a évalué bandako sikoyo muto ya komona ke azana makoki soki balobi ke mabele eza na autant amoni kakoki kozongisela mutu azongisi biso tozongiseli soki amoni kakoki kozongisela biso mpona bandako biso toconstruire akoki kosala papa baexpert bakiti mena ndenge dossier wana ekota kaka mai boye ake kosala bamanipulance na ye ti dossier ekoti mai ekoti kaka mai boye ozomona ce n'est pas normal ndeko Gaston Kadima yango na minute oyo azawa nous sommes des voisins donc biso awa bango awa biso toza na a bango na b oh donc ça voisin boye mais ba morcela ba kat boye toza boye bango awa biso awa bandako nyonso na wala so ba photo oyo eza bongo so bandako oyo bino botongi bandako papa omoni oyo nazolakisa yo oyo maître Chiwaye maître Chiwaye wana atongi bandako papa tala kaka azouta poto azoya azotonga na pasi mais yo ozwi babiloko ale obandi kosekapare nango comme si yo mtotongi c'est pas normal et puis bato bakende kuna okomi kosala neti kobunda non c'est pas normal na vidéo oyo asalaki wana makambo nini oyo ye alobaki oyo esali motema pasi ye alobi ke non d'abord eloko alobi ke non Chiwa na bandaki koyebisa ye ke non tine est-ce qu'il y a azwa ta occasion kosola na Chiwa boye ye ndenge aza wana azwa ta même Chiwa soki aza boye ye apusana ta boye na Chiwa asola na Chiwa ye akoka te
azo même pas occasion, même pas une seconde. Il y a reçu la maître Chiwa pour rien. Il y a un peu yeba ndeko dangai. Ndeko yo azamwa na poto, ndeko Chiwa o boy kubekele solo. Maître Chiwa. La poto misolo biso ko saka nango awa ndenge ndeko na so Chibala. Une année millionnaire patron. Mais bato ba kombo na Kinshasa une année bazana salaire te. Moko yo la otokufa na primature. Dieu m'a question de samedi. Muta kufi une année sans salaire. Mais premier ministre a longwe kuna millionnaire. Ba congolais. Mbongo ya poto ezo ndenge mbongo oto so Kinshasa wate. Kinshasa le pamba beti ba ko pa. Mutu moko bo azaki kata susu vendre à mituka avec poser la présidence de la République $100,000 avec boire on a mai bika ko zona été. Na poto tam de moi azu $100,000. On va laisser combien de mboula à se concentrer à ça dit carême to jeune. Il y a combien de jours pour recevoir ma belle naï yo kamati yango na motema nyonso malamu ya congolais zo le rendre congolais o asa mikile be na poto ya lukambo ka pasi yo zu yango kamati kinaye na motoki naye yo komisa ngo ya yo zu yango est-ce que même yo moko tango zo fanda conscience yo so laté ndeko na biso Gaston Kadima soki okolanda mission oyo na kosenga yo eloko moko. Si c'est vrai makambo de kazo le baza solo biso awa toliaka pe mutu yangu le to imoroté ici to yamba déjà ndeko avec na émission to comme moi puis ndeko les tambo parce que le pango yo ezaka ferme place ba soso na bangulu bazalaki ndeko yo auti poto ya sombi na mbongo ya pasi ko la 4 heures bandeko maître Chiwa mwambonga pasi azumo sika esika ko ti complication na bandako na zomona wa mendeko na ngahi muta okufa netije so na bandako na batsa ba locataire te mo fanda kuna papa bandako oyo ndenge zaboye tozana na une grande maison ozomona na photo fubozo bilili une grande maison wana je crois ça na 4 chambres ou 5 chambres kuna la cuisine makambo nyoso bien bâti tala mona mobali Chiwa a sali makasi pour na kotonga ndako wana et puis na gauche na yobo na liboso eza na ndako ya étage eza wana et puis toza na petit annexe na coin nyonso wana tout ya zo se caparer na biloko wana batsa ba locataire acha ba locataire mukolo mususu papa na oyebiso papa Didier na matina taxi na non nazo conduire na komi na magasin Kitambo na tuti mwana moko bazo tambola na mama na ye par mégard de mama wana mwana se chrétien na mutuka akwei na telemi na zui mwana na na meme na hôpital mama na lobi non y a pas problème na tuni bango boke wapi otoke to za na ma campagne bibo bokota na memi bango tina maka na tuni bango boza place ni mais place on a besoin là maman au vandi wana ça c'est notre maison je lui ai expliqué c'est notre maison. Donc achani ba locataire à l'aise pour na ya à l'aise so côté ya papa na bango na zala kuna yé mtaza wana na papa na bango nyoso na zawana donc nyoso comme na ya yi mais abota mika ka yemo na bandeko abota na bandeko na ye mais avant na pas papa na yibo yesi ko ndinga za bongo dossier oyo bat ba osamba na bino ye na bandeko na ye to boza problème na ye moko bon biso to mona ye moko er moko ya na bandeko na ye mais soto landi histoire ndenge ba makambo ezali tango mama Anne Maria somba pa na bango mbongo wana et même bandeko ne mususu ba voyage pour moi difficulté kotaki moi ba voyage ndenge to ka ba makambo nyoso wana mais azo comprendre te azo combattre biso. OK message ne ko pesa bandeko to ba kolanda biso o affaire foncière bandeko justice ba kolanda biso sikoyo na dossier ya lupango ya maître Chiwa nga azo diembela parce que bandeko na biso ya poto yo face bazula mbongo ndenge biso to kasa mbongo ko na Kinshasa wate na ba corruption na ba gui bandeko ba komona passe makasi ya pesa message fort na ba kodito ba kolanda biso sikoyo pour de linga ki changement ngo yango ba kolanda biso sikoyo bon message na ngai ko za na dévolé ya liboso nazolo bana ba konzi bon mekana ko talo moni justice na biso eza na mboka oyo eza nini parce que il faut bato basala ka ba descendre ceux qui moni loka bobo sali ba descendre vous demandez un peu les gens de la ya quartier botuni papa lupango oyo eza ndenge nini ba kopesa bino parce que il y a des notables qui sont là ba notable bazali o ba umeli na quartier to benga ngo ba notable bazali
bakoki kopesa baéclaircissement mpona likambo ya lopango oyo bazali biso tokoki kopona mutu te me bakende kaka bango moko tout autour bango bakoyeba eza na plaine numéro 39 eza na mikanda na kotikelo nyonso komona yango ozo comprendre yango na ngai eloko nakosenga d'abord mikolo oyo je vais voir tout ce monde là nazoluka moyen toyeba ndeni tokokutana mpo toyeba ndeni tokozwa bamesure mpona makambo ya lupango oyo parce que ndenge azosakapare na lupango oyo eza ya ye te maître Chiwa azolala te butu moi mpona lupango na ye papa nani yango oyo akoya po asomba lupango boye soki ose sacrifier te bato mingi baza na bambongo na bango bazokomela bamasanga mbongo na bango ya basi mbongo na bango ya kosala de n'importe quoi mais mutu oyo afocalize mo bamoyen na ye aye asala eloko mpona vie ya bana na ye aleyo lelo oyo akobotola ngo siko yebisa ngai ndenge azosala ndenge wana eloko nini azoluka na vie ya Chiwa eloko ni azoluka na vie ya Chiwa donc ye mpona ye alingi Chiwa akufa apo ye amona malamu ou bien ezala ndenge nini c'est pas normal. Ok, merci. Mais liloba na nga ona koyebisa ye nazoloba na kadima mais c'est kadima na lobi na kaka boye yeba ke toza na mokili na se makambo ya mabele yeba ke makambo ya mabele esukaka kaka na mabele. Ceux qui sont conscients que Chiwa a acheté cette parcelle à Somba Yango en bonne et due forme, pe oyebi, mais Zala Moutou, Zonga Pena, conscience Zonga, oyeba lolenge nini okoko sala, pona nini, parce que biloko oyozo hérité wana, mon frère, c'est pas pour toi, Eza Yayote, Eza biloko ya Chiwa, mais lelo oza wana ozoko lia ba mbongo nango. Mais tu n'as même pas, aujourd'hui même pas ça qui est ciment au tien na katuana. Mais n'a pas sur conseil, yebake biso tozo kola laté. To yebisio kakake makambu ya mabele et si la esuka kaka na mabele yeba yango. Chef de l'État akendaki na est aloba kini pour na mabele je vais mettre na kokata même mutu na nga pour na mabele. Yango na biso makamba mabele yebango eza ba black te na zoloba mais c'est très sérieux c'est que je te dis makamba mabele esuka aka na mabele zonga moto. Ok, merci ndeko bandeko na ngai balandi ya tukomu wapi dossier ya maître Chiwa oyo ekosala biso passe mingi yango na moni dans le baka boye to lobaka ministère des affaires foncières ministère urbanisme ministère de justice. Tant que changement au salama, il fait la présence de la République. Ndeko na biso Molondo Sakombi. Je le vois. Ndeko Molondo Sakombi. Okomona ma magui. Batuna yo bako sala. Ozala Kinshasa wa. Dans le langage mille fois, malebele dans le langage yo. Yesu Masia, soka linga ya. Batali boso bako sentir que Yesu Masia ye. Israël de ressentir Bassini du temps de la Bible commis Molondo Sakombi élu député national de la ville de Kinshasa awa oza élu ya Lukunga na Lukunga kuna na monga fula combien de terrain oyo bato bateki ya bisivement po beaucoup messe oyo dossier ba yeli awa na mwa mayele na nga moke naza nango eza ministère de la confusion bayeli bango babimisa certificat ya enregistrement monene ya lupanga bato oleba inspecteur na ba kita c'est rien bayoki ka mutu ndenga yebisi bana kombo apesa adresse apesa kombo ya famille babimisi les documents akela on a parquet bayeko bimisa bato na bapango si bakate ba morceau ozo esi bakabola déjà tata na ye avant kufa na mwasi na ye esi bakabola bateka ndeko akeka na kombo mboko ndeko zotambola vraiment ngabe na kofa na nga boy na kela kama monsieur Didier na sur le pont à bato na pesa adresse basali nga document fait foncière tala makambo ko tambola na mboka na biso Congo et si basala déjà annulation ya certificat de Kwana annulation ya enregistrement na et salama on est pas facile à l'homme makambo yango to bandi yango oye pour
premier dossier tu comment peso yango ndeko na bomo on a fait Kalombo na si to décater ba situation au nyonso te ba vérité za pa nani yako kosa batu nani yako so ba batu mais ndeko na biso Gaston Kadima o eza évangile te plateau na biso eza repère en fonga ba plateau na biso na matoi na miss na biso place no pe yango place de kafandia soki bakamunde kalobi akoseli yo yaka ko pesa toutes les réponses ko benga na téléphone te batangi comme na ndenge mabete ndeko yako déplorer comportement ba affaire foncière na ba parquet zongi sur place o ba batonga ndako bazwa kango ferme place vide bon o na ba photo wana batongi ndako lelo yo ya mwana moi ça papa na teki ndako komi ayo bango baso ba 1997 yo bisa bikanda ka lelo ben inspecteur ba kita sur le terrain et si parquet ça c'est l'annulation parquet ngalema et ça c'est l'annulation il y a certificat wana mette chua diaspora leo na osenga yo motima munene que soit la durée de la nuit le soleil apparaîtra tika makamisi maboka nzambe comme osoba bon uniforme nzambe yemoko ayebi ndeni ya lobaka et pas bato bazanga tika te kimi ya nzambe ezala mabote na bino to peut-être moko malobi